Bandeko, les 1er décembre et ali journée, y a 4 lettres. Y a batu oyo, bazana makila na bango, 4 lettres. Na kanisa, boyebi yango, nyama. Yango wana bandeko, o bazana ngo, naba oyo, bazana ngo te, ebongi bolandangai, awa. Tozo solola, makambu, oyetali 4 lettres. Eko sunga yo ndeko, oyo zanango. Eko sunga yo pendeko, oyo zanango te. Eko sunga yo ndeko, oyo bangaka, batwa 4 lettres. Eko sunga yo pendeko, oyo bangaka te, batu baza na 4 lettres. Alor 4 lettres etikala, ndenge zalakite, eko mipe, ndenge zalakite. Oyo pena koloba na bino lelo mingi bayebi yango te. Yango lokola le 1er décembre ezali journée nango gasi koyo na lingina solola na bino nyonso oboyoka kalingala. Ozalo zali congolais, ezalo zali mundele, ezalo zali ba pays voisins Angola, Rwanda, Tanzanie, Zambie, Congo Brazzaville, Centrafrique, Burundi, Tanzanie, bamboka wana nyonso soko yoka kalingala, profite oyoka parce que ezali pona intérêt na biso nyonso. Yango wana bolandanga vraiment na bokebi nyonso, na kimia nyonso, bosukula matoyi na tige coton soki litoyi ezala problème. Mbote ba papa ba mama bandeko, mbote barando na barandonete, mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, mbote ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote bana mike na ba bébé, mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko foko yebake, ndenge tozali boye. Maladi oyo ya 4 lettres, VIH, na kanisa boye biyango, etikala lisusu ndenge zalakite. Elingi koloba, mutu oyo azana nzoto kolongono, azana bokono mususu na nzoto te, soka azana age ya 20 ans, azwi yango, akoki na epe kokoma na age ya 100 ans. Donc, a kokinebe ko vivre plus de 80 ans na bokono wana. Il s'agit tango ko koma na époque oya ko melakisi, ako melakisi ne kitoko. Boye ba pe bandeko, soki ozwi microbe wana sikoyo, ba kontamine yo, e senga kate po melakisi. Kisi, oko ko melango, sa depan ya nzoto na yo, ndenge na lobi, sa depan nzoto no ndenge za kolongo no, ça dépend ya bantikor na yo. Mais zala kamalamu ko yeba deja ke oza nango. Alors, soko zyango sika, oza kapable ya ko vivre 6 ans, 10 ans, 12 ans, 15 ans, sans ko melakisi. Si manangonde, oko ko melakisi. Comme tel pe, oko ko vivre nango pendant 10 ans, obando melakisi. Ça dépend ya nzoto na yo. Alors, likamususu oyo na lingi koloba eza boye. Bandeko na mukola lelo, mibali mingi, bazali na bango na 4 lettres te, me babala basi bazana 4 lettres. Basi belepe bazana 4 lettres te, babala mibali baza na 4 lettres. Alors, mususu bakende na bolingo, mususu bakende kaka pona, amoni okazwa bien ya mwana mwasi to ya mwana mubali, ata ayokiye ubi ayoka kaza na 4 lettres, makei kaka, pe azwi yango azo kontinye kokosa, neti azwi yango te, pamba te, azo melana nukisite, azo sala neti kokosa likambo, oyo ya lingi kokosa. Me yango wana gana ye pona ye bisabino bandeko, ezali na kisi, oyo asepeli abima na mutu, azana 4 lettres. En tout cas, foko mona munganga, bokeyi bino mibale, olobi
molongani oyo nga na zwi aza na 4 lettres menga na lingi to bimaka na ye sans que nazwa maladi soki na lati botini te. Alors munganga akolakisa bino ndenge bakosala pe akokomela bino kisi oyo obanomela tango ye pazomela kisi na ye yozomela bozosangisa nzoto zala sir okotikalaka kozwa yango te okotya pe mwasi zemi to yo mwasi okozwa pe zemi me okotikalaka kozwa yango te bokosangisa nzoto bolati ata eloko moko te me okotikalaka kozwa yango te pe bokobota mwana na kondisio pe ya bien akozala na yango te yango nyonso wana ekosenga toujours fo kokendeke na munganga munganga alandelaka makambo yango na kimia nyonso na bokebi nyonso yango nazoloba na bino bandeko oyo nyonso ayebi ke akwelaka mwasi to mobali balobi mobali yango azalaka na nyama mwasi yango azalaka na nyama en tout cas ekokozala ya solo mpo na kati ya kominote bato ya nyama bakoma ebele mingi bamelaka na bango bakisi te mingi bakendeke mpe na munganga te me azali na yango misusu mpe ayebiki aza nango me azo ignore neti aza nango te azokotela meme mobali oyo abimaki na ye apesaki yango azolobake mobali wana mpe azalaka ne nango te bakoselaka ye makambo botala ngai nakendeka ata mpa munganga te nabelaka te namelaka mpe kisi te tout à fait normal aza nango me akokomela kisi te parce que aza toujours na nzoto kolongono en plus toza na poto awa ntango oza na nzoto kolongono oza na bokebi oliaka bien olalaka bien ndenge nalobi okokokende mpe 6 ans 10 ans otikali komela mpe kisi te oya komela après 10 ans yango wana soki ndeko mwasi to ndeko mobali azwi maladi sika c'est normal bino bomonaka ke aza nango te mpo bomona ye na munganga te bomonaka ete asalaka batour akende kotalisaka makila na hôpital mpo akendezwaka bakisi na pharmacie bomonaka ndenge moko na bino aza kokata danse mpe aza komela biere aza kosala sport ndenge motu nyonso azalaka yango wana bandeko mwaye oyeba te ke wana obien ondimake aza na yango yango bozomona maladi ekabwani ebele ebele lisusu par rapport ya ntango ya kala soki bolandi bien awa na poto bokomona eza mboka mindele mindele moto baleki na maladi mpo eza mboka na bango me soki otali pourcentage sikoyo ya bamindele okomona bango pourcentage na bango eza kokita me sikoyo soki olandi na biso bato ya mangala okomona pourcentage eza komata soki eza komata parce que contrôle ezali te parce que mutu na mutu aza kotya teti na mayele na maladi yango mutu na mutu aza kobanga maladi yango azoyeba te ke oyo nga nazobanga na mutu oyo nazobanga ya maladi azokende epai ya bato mosusu oyo yazobanga te nzoka mutu oyo azobanga te oyo ya nzoto kolongono amelaka bakisi te asalaka eloko te ye wana nde abambiki ye maladi pamba te ye mpenza aza nango mpo na kopesa mpe ye akomela kisi après 10 ans ou bien 15 ans me eza mpe na bato mosusu bamelaka kisi baza mpe toujours na nzoto kolongono baza mpe na force basalaka mpe sport baza mpe na nyonso kitoko bakendeke kaka na munganga mpo na kozwa kisi na kotalisa makila me baza na nzoto kolongono bango mpe bapesaka na ndenge ya ndenge bakokopesa alors mosusu mpe soki azomela kisi ne bien c'est possible abimino mbala liboso ozwi maladi te abimino mpe ya mibale ozwi maladi te me abimino na oyo ya misato oye kozwa maladi elingi koloba boye bato oyo bamelaka kisi na bango chaque jour heure moko bapasaka ta moko ata abimi na motu moto akokozwa maladi te mpo na makila na ye maladi yango ebungaka
tangwe bungaka abimina mutu oyazala maladi te, c'est possible mutu wana azwa maladi te. Yango bomunaka bato ebele bakoma koloba na bimi na mutu oyazala maladi, mais na zwi yango te parce que esengaka foko zoka yango nga na zoki te. Eza bongo te, ezali nde parce que bakishi wana ebungisi maladi mikolo wana. Mais soki o continue ko bima na ye, zala sir okozwa yango ya mobimba. Soki munganga apesi opekisi te oya kozwaka ba precaution pote obima na ye mvula na mvula, mikolo na mikolo, pote ozwa yango te. Yango wana maladi oyo ezali ya kobanga lisusu te, mais ezali pete ke maladi moko ya kokumisa ata na zwi yango esale loko te pourvi ke na kovivre. Mais yeba kombo nango ezali maladi. Eloko nyonso babengi maladi ezali kitoko te. Ndeko nakanisa yo okolinga te ke na vi na yo omelaka kisi tango nyonso. Po soki ozomela kisi tango nyonso, mukolo ba frontiere ekokanga masusu makasi koleka maladi oyo ezorenie mikolo yo. Soki na village yozali to bisika yozali, kisi eye te, zala sir manki ya kisi tango ekozala yo, yeba obando konda pe kokoma na maladi ekoya makasi, ba maladi ebele ekobota na nzoto na yo ti okokufa. Ou bien soki maladi ebele eboti na nzoto na yo tango kisi ekozonga, me yo se trop tard, okomi na ba maladi ebele eboti na nzoto na yo. Yango wana bandeko, soki olingi kokima maladi oyo, linga oyeba yango bien bien soki ezalaka ndenge nini. Eloko ya liboso, mibatela lataka toujours botine na mutu nyonso oyo ozobima na ye, ata omonie ndenge nini, me lataka na ye toujours botine mpona komibatela nzoto na yo. Na kanisa basi okutu babimaka na ba joueur professionnel, bayebi ke ba joueur professionnel baza na sante moko ya top, po bango bakontrolaka bango chaque semaine, chaque mois, sante na bango ezali lokola machine, baza en bonne sante ya suka. Me bandeko basi balataka toujours botine. Bongo yo ozobima na mutu kaka oyo moni bote na ye, akendeke pa munganga te, akendeke pa ite, olobi ye ndaza nango te. Me mususu azoya alemba akomotambola na beki, yolobi ye azangi yango te. Alors wana nde yango bozozwa yango ebele, surtout ba jene bazwi yango penza kozwa. Bato baza nango ebele penza, baza nango bato oyo baza na aji ya liboso na ba 20 kelike, simulandi ba 30 kelike. Bango nde baza nango ya somo. Na minichi okutu oya ba 30 kelike, bango mutu bakomo domine simulandi ya ba 20 kelike. Soki tolongwe kuna, to sote mbala moko na ba oya 50 na ba 40. Alor foko yeba ke maladi yango ezali pe eza kopanzana toujours na komunote na ndenge ya kosakana te. Pona koyeba yango eza pe facile, bo renseignaka na pays oyo yozali na bato oyo bakipaka makambo etali maladi wana. Okoki kokende kozoba livre to koki kobenga bango na telefone otuna contamination sikoyo ekomi na combien na mboko nga nazali. Bakoyebisa yo na ane yo bato ebele boye bazali contamine, misusu baza pe contamine me bayebi te. Soki balobi na yo misusu bazali contamine bayebi te, elingi kolakisa boye neti yo okeyi kosala okeyi na maladi mosusu ubi ozwa koyoka libumu pasi badouleur, okeyi na hôpital bazwi yo babendi makila bayeba ntina nini ozwa komona badouleur, batuni yo ozwaka na bamaladi mosusu te yo olobi ozwaka nango te. Alors bango ntango bakotala makila bapesi yo kisi mpona douleur oza nango ozongi. Me bango na makila wana bamoni ke oza pe na nyama, bamoni ke okoki pe kozala na maladi mosusu, me lokolo oza na nzoto kolongono oyaki kaka paya mpona douleur, batiki yo okende. Me lokola oza siko na nyama, bakokoma yo pe na liste ya bato ya nyama. Donc soki komi baloba makambo ya bato baza kontamine baka oyo bamoni sika, bakotanga pe yo, me yo sikoyo okotikalaka koyeba te ke na liste wana batangi eza pe yo
poyo yebi ke ozana ngote bango pe ba yebi siote po babangisa ote po pe nano yebi yangote bazape na china te po pe nano salisi teste te ndenge bomona kaka mutazana diabete sa banango kala me ba yebi saka ete ti mukola kene sala testa diabete to mukola kozala gravement malade ne TV de loin azalaki na kanisa bozo comprendre nga mwa muke yango bandeko soki bolingi le 1er décembre boyoka na ba radio nyonso bakoloba na bino batu oyo baza maladi soki ba mati combien bakiti combien pe bakotanga nombre moko o baza contaminé mikolo yo oyo bayebi na oyo bayebi te tango bakoloba ba oyo bayebi te ndeko keba soki yo na ne oyo batalaki yo makila okoki pe kozala na kati ya liste ya bato yo baza na mbokono 4 lettres me bamiyebi te en plus soki olingo ye bango a detail soko tuni na ba organisation wana olobi bon na bato ya mboka na nga bakongolais bangolais barwandaise batanzanien nalingi nayeba banani oyo ya congo brazzaville ou bien partout kaka mboka no ezali olobi nalingi nayeba ekolo boye toza contaminé combien na pays oyo bakoyebisa yo nombre boza po eza nango sekrete bakotanga mpe bakombo te me bakoyebisa yo bozalaki nombre boye siko bokomi nombre boye bomati ou bien bokiti contamination bakoyebisa mpe en détail soki balingi oyo baza na nationalité bakoma na nationalité na biso bazwi maladi baza nombre boye oyo mpe baza na ngunda baza nombre boye oyo mpe ya sans papier baza nombre boye oyo mpe bayebi te baza nombre boye bakoyebisa yo a détail mpe okoyoka okoyeba sikoyo makambo yango ndenge ekendeke oza na ntina te okende yokilaka makambo yango na Château Rouge to na matonge to na nganda moko oyo bakongolais bazalaki ebele ou bien na kati ya baterrain na ete me okoki koyoka yango yo moko orenseigne na telefone tokeyi kuna bakopesa balivre eza wana yofele ozwi oke kotala mpe okoyeba makambo yango évolution ndenge eza kokende okoyeba makambo ndenge eza kotambola eza nécessaire mutu nyonso ayebaka yango parce que ozwa mutu ozovivre na communauté oyo obimaka na bato oza mpe na bandeko oza mpe na bapapa oza na mama ou bien oza na bana en tout cas ezali malamu mutu na mutu ayebaka évolution ya bokono oyo na kanisa ngai na sukisi na ngai awa journée oyo ekozala ya bato ya maladi ekanisa le 1er décembre mutu mpe oyo amoni aza na mbilinga alinga ayeba info ya kitoko en tout cas okokobenganga mpo nga nayebi yango kitoko mpe nakosolola na yo kitoko okokende na résultat moko ya kitoko nasukisi lisusu awa kitoko botikala kitoko na 4 lettres ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon tebele bele bele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonne ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour na bakalinga kelengi ya komba Congolais TV vraiment ramo la zana chez la chaque toko ya posta so jipe ki ya mata ay boss de boss ya ni amenda che donc bak sam ta lo la zaki bu ya boss na biso jipe ki ama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe ki ama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss bon te belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zolanda Elengyakomba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba bonné ba fan nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama.
Bonjour, Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.